Exemple TV kitoko. Omoni mbata mm. Yaya abeti leki mm. Esalaka azopesa leki conseil, mais oyo leki azongisaka pa yaya, emisa leki impoli, c'est normal. Ferre atikali na maison mère te. Exemple TV kitoko. Ferre akoloba, aza na pouvoir akoloba devant ye, mais ye akocrache sur Ferre te etaki ene na ye na kati ya maison mère. Exemple TV kitoko. Ntango azwaki micro, batundaki esu na kelika te un jour mpo koloba koleki papa Chabi. Oui, naleki na bavite, naleki na internet, nakota internet avai. Exemple TV kitoko. Amekaki pa Ferre, atiki te, alingi atouche so papa chéri ke alekaki, akota internet avai oyo moto asala album internet komoni papa chéri. Exemple TV kitoko. Bosikoyo na okoti, oza na mwana baka riche kote kuna, na okoti na maison mete papa chéri asali mpeke internet mokoti ngo baki yo kota internet avai na ndenge na internet esali maboka wenge, tous les deux wenge basali internet, ezala internet. Exemple TV kitoko. Vie ba 11 000 vues, naleki Ferre mpo naza na 11 000 vues. 11 000 vues, na obeti concert na point kamona bino te, concert ata 2000 fois na obeti te. Bo vues yango ya bato te, bongo na vues yango bato te, vues baboostaka yango, bato internet baboostaka yango mpe moto akomi na bavues ebele, mais bapreuve oyo noko Ferre asali ya kosala yango te, nano asali te mpe so akosalaka yango te. Salut chers internautes, bienvenue dans votre chaîne Exemple TV, que l'émission préférée Stop Star présentée par Archange Bassala 2. Sans plus tarder, nakokotisela bino moto bozelaki, moto bolingaka, Mosaka Blanchard Mosaka. Mais avant tobanda kokotisa Blanchard Mosaka, nakoyeba bongo kopesa merci mingi na baebonse bazolanda biso, na patron na nga Barezi Baza, Giovanni Baza, Yannick Chamba, mon sponsor, et puis Joe Lema Mabidi, Joe Mando depuis Maroc, et puis bato nyonso balingaka Archange basala dio na bato nyonso bazolanda biso bisika bozali. Sans plus tarder, nakokotisa bongo Blanchard Mosaka. Bonjour Blanchard. Bonjour Archange la donna, vraie chérie, mwana kota bavie voloko, mwana Dallas, mwana vrai quartier, mwana Dallas. Donc papa chéri biso bakoma Bandal, c'est Paris, Kitambo c'est Miami, bino dia baolesa Dallas alakala bosala ngo tukri Dallas mbamama Dallas Dallas via chwamu pa oza mbote benana koko no le tosala émission. Ndenge nini orchestre ezokende? Orchestre pepele, ntango totinga na bakoko toza yo mobimba. Ah, Yoshi ya mamoto, tel père tel fils, ana respecté kaka papa chéri, ana kepe kaka papa chéri mpona na Japon. Yoshi Yoshi koko tozai chapeau na place na bord nango, ezolasaki force ezali, ezolasaki papa chéri azali, ezolasaki santé eza bien, ezolasaki tozolia bien. Et puis toza l'unique orchestre na confinement oyo papa chéri azofuta so deux fois, tozwa le 15 na le 30. Ah bon? Kauti nozwaka ba le 30, komi na le 15, sege sege bena bengi Mosaka mata le 30, Mosaka mata première fois nakanisi kabosani, nazwi mbongo, nakangi telefone, nalongoli sim so abenganga après 2 jours na s'excuse abi te, même dans une texte okangi telefone point nga sege eza mbongo na yo, toujours tozwa deux fois po toza na confinement, toza na kopa kosala te, toza na place ya kobima te. Bato balingaka so moko ya dimanche ya karibu bakopesa susu mwa 1000 franc te, oyo bato mingi bacamarade ya karibu ya dimanche wana nabwaka ngala nazolanda yo, bakipe biso mingi te. Asko bos tozongi maboko ya papa na biso, bino bafan produit maboko ya papa chéri biso tu le 15 obendi moi le 30, c'est bon. Donc dimanche mpo nasali 2 mois alekaka te. Bon, tokoloba nini mpo ndaka matanga bakombaka te tant tozali na problème ya bacoronavirus oyo, biso tufa todose bana mpo tokomaki 2 mois soko omeki kaka aza na kwiti, azaka na tra ana bulangeti. Donc voilà, mais sikoyo pepele. Donc tanso dimanche oyo naotala bien, dimanche prochain nde nakozongela ya télévision. Naza trop internet mpona koboma image te, mpona kosimba toujours kilo mouvement, mpona kobatela boulot na nga. Nakosala internet trop, ba 7 émissions par semaine, ba 8 émissions par semaine, naza mpenza na ligne quoi. En tout cas merci encore papa chéri, merci encore boss na biso, merci na chef Seguin. Ndenge ozotosa mibeko ya mokonzi soki apesi ocheke biso na confinement, otalaka tala kaka surtout bana papa chéri te, tozala boye mosusu bakimi ba TV soki na bakoko tozali mpena ya zongo ndenge mosu. Mosaka fier vanter, vanter eza moto azokosa o mosaka vanter te, vanter eza moto azokosa, aza nango te, nga nakokosa te. Bien signé koko tozai limbati ya mamoto, ozoka foma limbati oyo ya katanaka ya mamoto, ketch ya mamoto na lwambo na conseil mona olandi mpena otya bongo i bape mpe bangi na bula représente bongo biso bajeune sikoyo ya mosako bovwati te bilada mafuta. Archange wana mama musique etambolaka bongo, musique faut etambolaka na forme yango. Bato baka sapeur ba porte parole ye, ezaka ba porte parole, ba musicien mpe ebele. Sapeur ba porte parole kote nango te, na ba musicien mpe ebele. Nga ba leader nga balekaka ngai, so oza musicien simple ya mwa mpasi ko na ndenge moke te. Ndenge nini, papa chéri? Nayebisi yo mote, nasaleli oyo lelo aza kitoko moko elengi. Donc ye mpena kua azalaka pepele, so mokani ya bien, biso mpe toka calme, aza pepele. Bon, mikolo dega azoyandula yandula yandula babiloko ya balle de match na biloko mosusu. Bamise bayembaka bango moko, akoti bakebo kano na Fuji, kano na Didi Kalombo, bakano na bakibeti, bakano na bajidel Fuka, bakano bakano eza yo beti ngai na beti, yo beti ngai na beti, po asali featuring mingi na biso moko. Babi l'homme fort akontaka na bapropre konzo na ye. Papa avasenga libanda tala so mokongole botaki te, so mokongole botaki mosaka, ah muf, ah El Pazo, ah ya Ose, ah baba ya na ngai, ah leki na ngai levier zobule, ah eboma ata soki mokongole botaki te, po asenga libanda. So papa komosenga libanda pamba pamba, soki mokongole ezobota te, so papa to featuring seka santi bamisene bamakasi te. Biso na fini papa, papa si asala featuring na Fuji, featuring na Chuda, featuring na Jide, featuring na Kibens, featuring na Didi Kalombo. Foyoka bankunga, foyoka bachanson, foyoka bachanson. Ameki Elga deux fois te, nameki kobwaka te, tende maboko bangi na te, bato bagangi ete nte kota malili mokolo ata batiaki yango, on dirait hymne national to lisango mawa babinaka te. Papa chéri na ba octave, ba mi mineur, ntango nameki kotia bango abeda suya wana mpenza masolo chikicha chikicha chacha nzoto, tomekaki yango ndambu ndambu. Totala nde mare nanga nda osala soki bapaya mona akomifunga mofinuku pampa batungi komobeta bino bato banda pola mbula. O mama, tokende so te, tomoka topola mbula oka ba deuxième parole yango komi: mama, mama Sophie, fumbu yango fufu kaka tokwanga yo akapa na biso te. Nini okomotya baprogramme ya fufu na kwanga? Donc technique ndenge afungola mofinuku yo, parce que afungolaki mofinuku na décembre 2019, bokozwa ntunga plat. Afungolaki mofinuku sikoyo année jumelle 2020, kolala kolamuka, kolala kolamuka na biso, kolala kolamuka. Toyoki bino tu, moto abeti mabe ya te, balbum to ebimi, ebeti bien, mais biso tokobeta très bien. Oh, ebiki très bien, aya na bien. Ntango na otanga so nazwi bien, omona père so asikle nga fona mema brique, so nazwi très bien, natikela biloko na ye. Donc très bien nde biso bango album moko te ya mabe, nayoki baalbum tout ya bien. Biso nde tobetaka très bien te, tosalaka maison mare na stade, asali plein à craquer. Biso tosali débordement, débordement azali ya na plein, masanga etondi plein, masanga etondi komosopana, débordement. Biso osala baoyo bobosana wana ndenge mwasi na bolingo na sport tout, mwasi azalaka badano bobosana. Soki na karateka, soki na karate, soki na deuxième dan, mwasi ya 13e dan, po bamona bolaka maître na bino. Soki na catch esuka, soki na lutte gréco, ye mona ya bakisi oyo bosangisa wana. Soki bale, soki na bamessi na bacristiano, mona ye aza Messi na Cristiano, ye moko mwasi akala mo bagrade moko. Ok, merci Mosaka. Bonjour, nini tokozwa balle de match kobima quand? Ah, non, merci na question na yo. Non, répondre au nde Jésus répondra bayekoli na ye journée fin du monde. Même moi qui vous parle ainsi à saint ainsi, je connais ni l'heure ni date. C'est le Père qui est au ciel qui les, c'est le Père qui est au ciel qui les connaisse. Donc moi aussi, je te dirai de la même sorte, je connais ni l'heure ni date, mais je sais au moins que l'album en question, eux, eza na kati ya canevas na biso. D'ici là, papa na biso apesa programme, apesa horaire, nde toloba ngo na TV. Nga aza kaka canal, naza tio moko ya canalisation, naza lokola robinet bobengaka pompe. Soki régie apesi mai te, mai ebimaka te. Donc papa secrétaire abengaki, loba nanu te ke na misije boye, na koloba te. Soki apesi jour, nga nalobi, mais na biso bozala kolala kolamuka. Bocomprenaki déjà na ba teaser oyo nalansaki na RTNC. Teaser eza parti annonciateur, eza lokola mopepe avant mbula eya. Bato bacomprenaki, bagangigangi: papa chéri ayembi lokola mwana 18 ans, papa chéri yango asilaka te. Ndenge nini banzembo neti mo abomi kaka mokili te, aye oboma mokili mo bamumba kaka te, oyo balipasa barecto verso po banzembo ne yaka makasi mingi, ezwaka balipasa bango moko aka makasi na ADN na mama musique, mona nzembo ne kokaka neti ye moko kaka. Donc o recto verso te, mais mosaka me oswila kaka te. Oh, mais papa odimwa moto, bato bazolobaloba bilobela na me na ndenge malamu. Nga mona ntango nayoki yango naka séduit bongo, na séduit parolier. Bobino boza baparolier te, so nzete mobesu baresiki kotumba yango, bobino ya mobesu, nzete mobesu baresiki kotumba, nzete mobesu bavandi, nzete mobesu batumbi, bobino ya kokauka. Ah voilà. Donc nga moko parolier nazo ya séduit baparole mosusu. Papa chéri azoloba wana neti parole atuni abi naza na 150 dollars, ipari kabelo mpe komisa 50 dollars, bongo saki ya nsima 10 dollars, nga natonga ndako to natonga love. Ah, nalobi natonga ndako to natonga love. Basi bazongisi love asomba kabelo. Bo ba mibali, bongo mibali tonga ndako e. Naza na ana 150 dollars. Il paraît que kabelo ekomi 150 dollars. Kende lokola nzembo ya kale. Ya Blaise, eh? Blaise nani? Blaise Bula. Ye mbango te. Vie na nga asalaka ba Saint Valentin na Saint Valentin ezalaka ndenge kere ya Saint Valentin nalulaka yango. C'est Adolphe, ouais. Je m'en souviens plutôt, il y a Adolphe. Ya président na nga tata, mais banzembo nde nalingaka neti lokola yo prive nga molema ya mboso awa yo boyi tolingana na ye wapi oyo remplace nga voyage ekokani nango te mosapi moko elokotaka nsili te Yaka Jose Kongolo tosala famille ce n'est pas pour rien Nzambe ankela ngai na yo ebalani te ngai bana naza na 150 dollars balobi kabelo ekoma 150 dollars iparisaki ya nsima 10 dollars yango natuni yango natuni natonga ndako to natonga love Aba nga na tonga ndaku to na tonga love basi bazongisaka love mibali tonga ndaku e atuni mpe bacommissionnaire ya palais atuni natuni mpe bacommissionnaire ya palais nasomba nsima to nasomba kabelo il paraît kabelo moko 150 dollars saki ya nsima 10 dollars donc kabelo moko fo 15 saki ya nsima emisaka 600 briques po brique momisaka saki moko nsima emisaka 40 briques soki bazotuna totonga love to totonga kabelo totonga love to totonga ndako po kabelo bazochange bochange mpe combien de mois il paraît Après 3 semaines tu changes. Après 3 semaines tu changes. Oh bring na ndako soba tiba yo pikola susu. Yo tozo tuna. Natonga ndako to natonga love. Te. Soba de soba malobo na banzembo. Ah eza te eh eh soki motanga na mokongo te pour soki mwasi na mokongo bobina na ozanga. Est-ce que ba maloba bouyi na banzembo. Thématiquement parlant, il faut être bien pour le faire. Bon, ba sentiment ça la rango na ba concert. Tosengi ya tiango ngai osengi ta tiango ta na esui eme po azongi nani otiango te basantima nzeba baparole oke motu na mobali tu ah na 150 dollar esaka nsima mo ebimisaka 40 brique ya pete ya biscuit e 45 brique ya biscuit 40 brique na 35 brique ya makasi ah seke mwasi metongaka 40 brique oh 15 15 seke etongolaka 600 brique oh Oh, d'ailleurs, na 1000 briques ndako emonani. Oh, mikabelo 3 semaines bakolongola. Okoki mpe neti bakanzi oyo miso makasi boye, miso pai pai basu na nyoka. Omona po kuta ene te. Omeki telefone ekangami, ombula ebetaki. Makambo ebele mpe okoregrete kabelo na yo. Oh. Donc, vaut mes briques. Zubu ba thématiquement parlant notre boss il est fort. Yana osenga soki maloba kotika ngo nanger boye prêtre pardon, bokela ngata ne suis aimé. Maman 150 dollars oyo. Po ba parole koloba. Ezoloba. Soki ba laisser la chanson parle d'elle-même banzembo ebele ezoloba te chanson faut thématiquement parler na force chanson eza dissertation il faut ezala na introduction il faut ezala na développement na développement osali thèse na antithèse et pour okende na conclusion tout ebalana na titre ah, binadama te soki tolali ngolala mama so osengi makambo nini tosengaka osambeli kolo obateli topsi kolo merci mpe na ndenge na kongo opesa nga leader airaisonnaka pa yembaka makasi lokwa papa chéri mpo na brazzaville baya neti na brazzaville leader guitariste ndeko nanga rogaroga nalingaki mirogo wa misile mhm. eh, mais biso bwana leader bakubisa chant mais binadama neti babinadama wana ayemba nzembo adimwa mo en entièreté na français année nini en entièreté na français année nini il faut que ba parole aloba na kati ayembaki chasse oyo lelo ekomi poubelle bozogangaganga bo na ye etaki visionnaire amonaka de loin ekomaka na vie yaka na eye na vie ya na aka na eye ya aigle hein, aigle aussi longtemps azoquitte azoquitte sol euh, vision ndenge esoaugmentaka davantage yango na yaka kaka akangi mbisi ake le papa chaka mona mosusu oyo alobi amona yango lelo na musique abengaki prophète alobaka Kinshasa ekoma eza bozolula yango ekobebi ekobeba bozobwaka mai na bozobwaka bomela mai bobwaka sachet partout bokimi bamboka bosali nomadisme kokima kote moko mpo boya kozorempli kote moko soki babenga na français oisivité bosalaki yango ayembaka ngo na Kinshasa ayembaka na éducation ozonyokola mwana mbanda azokolisa ozo misala to ndako kosukola basani kotinka kotuta bapondu kokende machine ya fufu kaka mwana mbanda ya yo batelaka or ozoforme mwana mbanda so yeba boke libala bango nde ya yo akoyeba kolamba te bonne ntando olamba or la petite via manger ata nazolia biloko ya bonne mosusu mpe nakomeka bonne alors or mwana na yo ya mbanda ye akoyeba kolamba ye akozonga te ozonyokola mwana mbanda nzoka ozopesa formation papa chéri l'avait prédit ce, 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 ce message déjà depuis la nuit des temps artiste ya ndenge wana na Congo oyo ata nalobaka na vie na nga moi je vais travailler que pas artiste mibale na pointaka papa chéri na Michael Jackson to Jackson akufi na kangami na papa chéri na kotike te mabe ya nini nga natingama ye na kangami na ndenge Jacob wakanga nzambe Jacob to Jacob ya Jacob. Wapesa ba ata bito change nga kombo. Mase kotanga Bible mingi te. Eh, nkimi église to yaka ota suka. Eh, ma poma bonzo koti. Fo yaka moi bien oyebaka yebaka makambo. Yaka Jacob te. Yo pe kutu yo kutu inutile. Yo na église kosala na bo. Whatsapp na WhatsApp ah bana lelo. Et puis toi ba kombo zala archange. O mutu mo ange. Des fois ba makambo. Nga kutu Blanchard naza ko débrouiller. Voilà. Ok. Bon, Moussaka. Ouais. orealisaka comment ntango orealise comment ntango ozomona bavideo ya papa chéri ntango bakangi eh, dircab ya chef de l'état? Totali, tomoni bavideo partout na WhatsApp, na Facebook, azosepela boye na boye. Est ce que bavideo wana eza ya solo to eza ya lokuta? Ah. Soki eza ya solo, asepeli pourquoi? Ouais, merci, merci. Omoni baba po dinda na ebale, faut kende ebale. Ata oza mwana pêcheur to mai elula lopango na bino, soki na fleuve te, odinda na fleuve te. Mpona kobakisa ke tomela komino, fo kula. So okula te, toza mwana tata kulutu ya sango, ezala mwa mpasi mpo apesa komino. Osali bien, oye na bonne mère, oye na qui de droit, oye na motu avandi 26 ans na papa chéri. So natinaki fanatique nakokoma ba 30 ans, donc nazalaka na ye. Aza Barbie lelo. Papa chéri aza non Barbie te, aza Barbie. Mais bavideo batia, papa chéri aza na mandefu te. Baeza ba 4 ans, 5 ans. Omoni moko azosepela, bambami na kiti boye. Real a gagné Juventus 3-0. Juventus na mboka ya Real azongisi 3 bi, ekomi 3-3. Prolongation to bapenalty, ngenge bazwa penalty na fin ya minute ya match. Nde papa chez biso basege fi wana komi ne Priska na banda napesi mbote, aki ex copine ya Sege. Sege moto ayaka nde batala match pa papa chéri. Alors papa chéri akomisa Real asi abayaki ntango biso asege lelo na lelo tosambwe topoli penalty ya une minute à fin du match. Papa chéri agangi, ayebi nayebi ke Ronaldo akotia yango. Ronaldo azwi ballon, atia yango. Ya papa chéri agangi, abengani Ronaldo monstre, abengani Ronaldo demo, abengi bakombo to makasi. Bomonaka sietaka kutu fiena afilme papa chéri comme mpo soki makambo, soki papa chéri nga boya afilme mpo eyaki match ya Real na Juventus. Ye aka fanatique ya Juventus te ni ya Real. Ntango wana Cristiano aza na Real, ye aka fanatique ya Cristiano na Ronaldinho. Lopa nanga mpasi bakendaka nde alandaka bango. Abi ye azaka fanatique ya baéquipe te, aka fanatique ya bapersone. Donc Ronaldinho na Cristiano, mpo ngai yaka Messi, ngai nde yaka somo na badeba mpona nde na osala débat te. Patron na ngai namonaka PDG na vie te, namona ministre te. Ministre na ngai papa chéri, PDG na ngai papa chéri, grade to mokili ya se ye mutu azalaka nango mpa na nga. Alors nazwaka te kosala nde badébat kaka na bamatch, na match nomona kotilo mpena. Donc alobengo banda Real Barcelone, alobengo banda une minute ya match, so baomene bino ti match ekosila. Donc place okimile ya te, taka telefone mokonzi. Alors asepela Priska moto azwa ye, apesi publie no mpango. Soki opublie no te, mama match na na plaisir nanga nde fie na Priska ana bandal, ex mwasi asega kala, ye moto apublia yango. Mais papa chéri eki makambo akala ya 4 ans, soki 3 ans. Oyo mosu omoni wana azobina nzoto mabibi, nzoto makolo crampe, alata coupa vert, ketch ya punda vert, coupa punda vert, chemise ya punda vert, chapeau punda vert. Aza mpe na mandefu te. 3 ans passé, anniversaire ya BCBG, tofetaka mingi mibale 4 janvier. Tata après kobina, tata azalaki na podium, moto ayemba kutu voyage na podium. Tata ti tata ayemba concert mobimba na pesi président biso Adolphe Mbote Pazali. Oyo ezomona gumbi maboko ya chemise ya carré carré, alati chapeau ya orange, chemise ya carré carré orange na pantalon orange, avandi, batieli basaki ya loso, basaki ya fufu pembeni na prison. Ozomona aza mpe soki ya mandefu te. Ça fait 5 à 6 ans passé, j'espère. Mokolo emene ya akufaki, babengaki na studio ye président Wera na président Roga Roga ya Brazzaville. Ndenge omoni ndenge avandaki wana pembeni nde président Wera, ndenge aki wana pembeni nde bo président Roga Roga, bayemba hommage ya Emeneya. Ça n'a rien à voir avec l'actualité. Bon, mosusu ya nini, mosusu namoni ya nini. Donc bamaka video moko te ezobala na lelo. Lelo aza Barbie. Et puis aloba: on ne fait pas la fête lorsque ça bouge chez les voisins. Soki moto aza na mpasi, fa chéri augmentaka volume ya bolingo, asepelaka na bato, aparticipaka na mpasi ya bato. Ye alingaka te moto aza na mpasi ayina, aloba etalaki te. Et puis ye aza musicien, toyebi na cadre de musique. Bon, lokola succès eleki ndelo, omoni kaka na quartier na bino mosusu batia lito esimba nango te, kuma bakosa aza mobulu, bakambi ya kozwa kawa azongaka. Bazali bato bakosaka kaka bongo. Okotanda boye, alinga yo, olinga ye te. Yali mpe bato mosusu na Kini mpe bazali na kolinga ya lobi ya provision. Atie lito, olingi te. Camarade mosusu alingi, alingi petit mene cette fois asenga ala fort momino. Ok, ye azolingo nde. Omoni bato mpe baza. Alors neti papa chéri azali tellement succès eleki trop, bato bakomisa internet neti ndako ya papa chéri. Omoni babenga confinement ya JB. So ya boni, naza na JB. JB elobi nango moto amonanaka te, moto abombamaka, mpo confinement ya kobombama, kobatama, kozala isolé. Yango azobanga babenga confinement, mpo mare moko asengaki akanisi balie confiture, nzoka confinement. Alors donc papa chéri mesala na bavie wana amonanaka kaka osekera est cher. Alors bato bazotiele bamatabisi na vie. So moto esomba biloko to batielaka matabisi te, toba na proverbe. So moto esomba loso, tiele matabisi. Moto esomba nguba, tiele matabisi. Mais moto esomba lupango na bino, otiele matabisi ya lupango, ndambo ya lupango ya bato, mpo na nini? Moto esomba keche, otiele matabisi ya sapato, matabisi ya sapato, mpo na nini? Donc ndenge eza wana, soki moto moko ebale, otiele matabisi aleki no te. Biloko to batielaka matabisi te, mais madeso oko otiele matabisi. Ah, donc voilà, donc bazotiela papa chéri basuccès ya matabisi, makambo so ayebi yango te, asala yango te. Bazobalisa makambo na oyo asala te. Confinement ekomi JB, asepela mariage ya 4 ans passé, bazongisi yango lelo. Akende mama emene ya 5 ans, soki 7 ans passé, bazongisi yango lelo. Donc aza moto oyo aza na eloko ya Nzambe. Somona bamusulman bafingi bakimbangisi, somona bakimbangisi bafingi babranhamiste, bango bafingaka Jésus, batemelaka Jésus, mpo aza unité de mesure, aza base ya makambo tu na masolo. Mais kobanga te, Nzambe abaki toza bapetit dieu, faisons l'homme à notre image, représente image ya Nzambe. Alors donc aza petit dieu, aza dieu ya minuscule. Alors sikoyo aura eleki tellement toyo na likambo nyonso bazongisaka ye. Je dis bien nyonso. Internet elekaka te, toza na biso na 10 ans na tozomisa album te, mais komba papa chéri ezozonga kaka. Mpa biso tosepelaka, mpo neti ngai nasepelaka nango. Chaque fois bazolobela lobela na ndenge bien, ndenge te kasali fo bazolobela lobela yo, ozozonga kaka na actualité, ozozonga kaka na actualité. Donc yango namonaka na ndenge mabe te, c'est l'unité de mesure ya musique congolaise, parce que makambo tu ye non akoseli ye. Ngai namona mutu asali baphotoshop, azwi elongi ya papa chéri, abali ti wana jo moko, atii na mwasi moko na mbeto ye moko. Akenda mpena poto, famille efuteli etike mosuku, bateka lupango mpona ntango mwana asala, bateka mpena lupango katikati mpo na ye. Akomisa mosusu, bamisa bamoïse na famille te. Monaka grand frère abimi di pardon, tokabula ndenge bakuza kabula mai, nga mpe nakabuli lupango, totekanga nake Belgique. Moke Belgique, famille ezokonte no. Alokomi osala makambo likuta na bainternet, kokosaka via papa chéri, oyebi ye te, omona ye te. Fille moko toza na Canada, bijou meta te, ekomi nde koya ye afingaka kaka mokolo ayaki danse epa na biso te. Amona JB papa chéri boye te, basolola te, so anofinga, anotemela mokolo na internet. Ah, na Canada yaka Paris koya, komi nde koya, so anotemela mokolo na internet, olobi non, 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 Bayebani. Oyo ko akola na binadam eloko te. Papa chéri succès eleki, ngai na comprenaka succès eleki tellement trop. Action. Donc papa chéri na comprenaka eza ye na nzoto neti biso mpena nga mpena nazwa mpena vaccin mokolo, nga mpe naa nango naa na nzoto. Mona internet, mosaka na mosaka, mosaka na mosaka moko takomi abi après pasteur Mokuna, mosaka mpe mposala na émission mbongo yosali nango futinga combien? Nafuti elo te. Nafuti elo te. Ok, ndefosala mosaka émission mbongo yango nalobi mpe lokola produiseur yango ekomi bomi kosala émission, beyanga yelanga mbongo, alingi émission yelanga mbongo, lokola bomi nafutisaka mbongo, fo yela mama deuxième émission, fo yela mbongo. Okasi lobi na YouTube afuta bino te, tosala ofele boboyi, bobi nafutisaka, bokoyelanga mbongo mbala soko obengi ngako. Donc carburant na ye banda 50 $ ti likolo na se ya 50 $ kobeyanga ti lokola bomi nafutisaka mbongo. Nameki yo moto osalinga test, obi nanga eloko te. Nasala kelika te soki 4 émission awa, ye moko atindeli nga ti bato na ye, nasala bango zéro ka ken mpe na ye moko atindeli nga soki 50 personnes na bango zéro ka badide nzita bayivi bato nasala na bango zéro ka. Lokola bolobi nakomi na moto ya mbongo, moyaka mwa afingisa bayaka nyonso. Lokola bolobi boye bato ete même koroya mokoroya banda na 50 mpona na 3 voiture na deux jeep na voiture moko. Donc carburant nange bandi 50 $ ti likolo. Soki eza te, kobenganga te, mpo bolobi nafutisaka. Kongola alingaka nde malamu te. Yango natuni yo moko nano, oyelinga combien, mama? Elo te. Te kokosako. Tina yo elo kasi te. Toyokani ti. Tokende ni elo. Babinga na futa mbongo ebele. Mais bato balobi epa nango osengi nga te. Ok, baloyo mbongo bongo botela ngai nzoka YouTube afuta, bola musinga mbongo tokenda. Ok, bon. Blanchard Mosaka, ton avis sur ba polémique oyo eza na kati ya ba musiciens, entre autres exemple Ferre Gola na Robino Mundibu, ton avis sur ça? Il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Moko aleki moninga na koyemba, moko aleki moninga na sene te, moko aza yaya moninga, moko bauta la zamba mais moko bavoko eleki ebele, moko voilà. Moko yango nani? Ferre, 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 Ferre. Bazwa mpe formation moko te pa papa pa ya président Wera. Président Wera on dirait pena tanga ba Ferre pena abimisaka makambo nyonso tout, donc otala ba Bill Clinton, otala ba Babi Ndombe, otala ba ba Lacoste, otala ba Kabose, otala ba Kabose aki neti mwana suka na na suka na bango, otala ba Babi Ndombe, ba Biala, ba Juliette Mulopwe, ba Ferre, ba Lacoste, ba Bill Clinton, ba Celeo. On dirait formation bango bazwa wana suka pa Kabose. Kote ba porte parole masala nga Sankara de Kunta, napesi mpe ba mes condoléances na ngai, nayaki aza nde napesi ba mes condoléances na ngai. Sankara de Kunta oyo tu batikali bala baformation bango baza nango wana te. Ende mpe na biso mpe baformation bampela bazala bazalaki nango na nzoto, bajidel, barichard Mukena, bashai Ngenge, bario, bakibens oyo batikali bafuji bazwi yango mpe bacula baza nango, mais ndenge moko na bayaya wana te, ndenge moko mpe te na bamasa ya maison mère ya kala quoi. Mais baformation eza biso mpe soki formation soki yanga na Roger Ngandu oyo tu batikali bakoya, me bakoya mpo ntango wana papa chéri aza binadama, bina binadama. Domoni bazalaki nano ba vingtaine d'année, koyemba eki nanu ya degré mosusu, pression ya degré mosusu na masane bayaki bongo. Mais sikoyo basikoki bakomisa musique na bango pa bakomisi batiango. Sikoyo boye bakomi opesa goût na orchestre nyonso. Faut donke bango, faut tricher bango. Soki obima, soki odonke bango te, otriche bango te, okobima te. Soki bakomi kostabilize yaloko, moto aluka mbongo na ntango akomi na mbongo. Soki okomi na mbongo, faut stabiliser mbongo, ekima kosusu te, po force mbongo eza oyo ezokota, oyo ezobima te. Ya toliaka mbongo lokwa molongo entonnoir, motu monene, makolo mike, ozozwa ebele, oyomisa moke. So papa chéri babundaki, babundi, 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 bavandisi masolo to bavandisi masolo. Siko bamasa bakomi oya, bamondibu kote na biso mpe bacuda bakomi oya, bakuta biso déjà si soki beta masolo ya kala, mona bango taso babeta te, basala neti olobi olobi. Mais bakokani chiki te, donc c'est comparé, ça c'est le jour et la nuit. Bakokani chiki te, il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Mosaka, totalaki bémission keno ya papi na biwan nde bapesaki Ferre micro ayemba nzembo ya Robino. Alobi na ye, atie ma maboko boye, nayebi ye te, akei. Yango wana mpe tikaki mpe mwa moke Robino ndenge nini yaya na ngai ya maison mère awanga na ngai. Omoni mbata yaya beti leki, esalaka azopesa leki conseil, mais oyo leki azongisaka pa yaya misala leki impoli, c'est normal. Ferre atikali na maison mère te. Eloko botuni mpela lelo ndenge bacuda abina yebi ye te, tokondimaka po mpela tika cuda na BCBG te. Eloko lotuni Emelia acuda, chanteur, grand chanteur, bon chanteur, mais Emelia atika ye te, ayebi ye te ke musicien. Poko baza bana matete, ntango so ayebaki ye na matete ke petit na ye moko boye, mais ayebaki ye te ndulisi te. Soki so Emelia bina yebi nanga cuda te, olinga bina BCBG oyebi te, tokoyina Emelia te, lias de mingongo tokoyine te, atikaka ye te. Otuni mpe nazi acuda bina yebi ye te, natikaka ye te, c'est normal, c'est normal, ozomona. Olongwi na orchestre moko quelconque, c'est que nolandela so makambo nango te, parce que soki ayebi Robino te, mais Robino azalaki après ye na maison mère, d'où c'est que so olongwa ata na orchestre moko quelconque, du faut olandela mpe makambo orchestre, nani aye, nani asali. Bongo yo soki yo soki onda ofutela awa mpo orchestre eza yo te, nkolo nango aza. Soki onda ofutela, olongwe, il faut okonte batie couleur, faut oyeba papa lupango akufa, me andalinga couleur ya pembe ko tie pierre de France te. Yo so olongwa lupango wana, bina loka kofutela kaka même kolona nzete pambe kobenganiso na nzembo moko: locataire alonaka jamais nzete na lopango akofutela. Musheni, sois sage. Nzembo na nzembo nasala na palais: locataire jamais alona nzete na lopango afutela. Soki oloni nzete na lopango afutela, eke kolo lopango asimbi ti aluka lipa. Yo locataire, nzete ekolaki ele bamama babuka manga, master kolo lopango asepela no amoni oteka ba 30 000 ye banatiaki kopo ati ekomi pio lipa eza te ya 200 francs na lopango ne, kasi ndako ya bato biozwa préavis te. Tozobule bamise bana bamise biso tuna bapala bapapa bacheki, toza locataire, balocataire to bapassager. Un jour nous partirons, mais Oyo akotikalaka na ligablo eza baleader na biso. Bina dama moto atika na mouvement na ye, président Wera atika na mouvement na ye. Biso tokokendaka, mais oyo amonaki moninga te, soki ayebi te na sens wana nde na bino kende fala lobaka bien yaya, mpo mbata aleka apesi apeti yaya, epesaka misalaki mpoli oyo yaya abeti leki, epesaka apesa conseil ndenge ozaka bola ya no mbata omona archange eh oyo aka satan te age mpena sona koyala. Mais ya nyonso abeti mbata ya te, se osali mabe, obi okoti retard, obi ozoyala mibali na ndako, obi osali eloko moko boye, asepeli te. Donc Ferre akoloba, aza na pouvoir akoloba devant ye, mais ye akocrache sur Ferre te etaki ene na ye na kati ya maison mère. Mote tiango ntango ndeko na nga Robino, mpo lide banga koma petit te, mais soki azwi micro babenga biso bagrand. Bon, Robino ntango azwaki micro, batundaki esu na kelika te. Un jour mpo koloba koleki papa Chabi, oui, naleki na bavite, naleki na internet, nakoti internet avai. Omoni ke kotia zemi ya liboso na famille, babenga yango osali accident. Deuxième, baba tuti na nko, kasi accident biso tuti, osali accident mpo ebomema te. Bongo deuxième fois sofandisa komema tuti na nko te, sonasa kokanga yo soki oza na assurance te, osambwe. Donc voilà, amekaki Ferre, atiki te, alingi atouche cho papa chéri ke alekaki akoti internet avai. Oyo moto asala album internet komoni papa chéri wana, ye na ayembi na maison mère te. Bosikoyo na okoti, oza na mwana baka riche kote kuna, na okoti na maison mère te. Papa chéri asali internet, mokoti ngo baki yo koti internet avai na ndenge na internet esali maboko ya Wenge. Tous les deux Wenge basali internet, ezala internet. Omoni ke aza na mwa bureau epola, aza na mwa bato bazotindeke no tumbaka bavie mpo bayeba yo, mpo oya kotimela vite vi ba 11 000 vues. Naleki Ferre mpo naza na 11 000 vues. 11 000 vues na obeti concert na point kambo na bino te, concert ata 2000 fois na obeti te. Bo vues yango ya bato te, bongo na vues yango bato te, vues baboostaka yango bato internet, baboostaka yango mpe moto akomi na bavues ebele. Mais bapreuve oyo noko Ferre asali ya kosala yango te, nano asali te mpe so akosalaka yango te, ozomona. Omoi etike bapolémique wana ekomi na ntina bino baporte parole ya baorchestre. Nga aza porte parole, mais na ancienneté te. J'ai fait 26 ans na Wenge. Lui na Wenge, il a fait combien? Soki 4 ans, soki 5 ans. Nga moni koti Wenge, tosala, tokende baFerre bémission, baFerre balongwe, bakojaki baye, ye aza te. Tokende bakojaki émission, bakojaki balongwe, ba J3 baye, ye aza te. Tokende ba J3 émission, ba J3 balongwe, ye ye. Nga aza kokende kaka moi santi naza genre baboyi oyo ayi boya mama na bino, bongo ozwa na lupango. Boyi. Boyi te, nabi te meto nga pane naza lokola baboya mama na bino te. Yo sikoyo obali, ozwi na lupango, donc non, tiko ntango noki classe na première primaire ti yo obali, donc ayebi yo mobimba, ozomona. Naza neti baboyi ozwi lelo te, ntango okomi ministre, ntango okomi na PDG, donc ayebi yo kaka top te. Nga aza boya kala, donc nawumeli na ndako ya papa chéri, namoni bato tu baoya, namoni badole bapipi ya liboso, namoni bapipi ya mibale, po bapipi neti biso premier pipi na biso eza bayondi, badole oyo batikali na poto wana, bashikito. Ah ouais, donc deuxième bapipi elaki cellulaire na masa moko boye alaka mpe na poto. Troisième bapipi nde bafuji, babram, bajino. Quatrième bachuda, bamola, bajidol. Donc namona nde bango tu baoya. Moi, j'ai eu la chance là. Donc voilà, papa chéri apesa bato fula, bato to apesa bango mpe gaz. Bon, na maison mpe namoni bato bazoya baFerre na ndenge namoni na kote tosala bulo pai moko. Donc moi, respect fo ezalaka ata na bato basala mwa vie avant yo, makambo avant, mpo barespecte mpe elobi na bato mpe bakoya nsima na vie yaka ndenge wana. Mais Jonathan Baforme alobi kende ozokota makambo oyebi te. Jonathan nani? Komona nani? Jonathan Baforme. Aza nani? Aza porte parole ya Robino. Je suis désolé, na orchestre wana nayebi kaka Robino. Obona atala kuna yemba tya nanu boye. Te, kuna tala koyaka ye mo leader. D'après nga, nayebi te, namona bakri nyonso, moto aboya yango leader ye moko porte parole, namona te. Orchestre eza moke, lobi lobi awa. Moi, je fais 26 ans na boulot oyo. Mais atalaka wana papoli yo fort. Mais c'est normal. Saka kolia na nzombo. Mais bongo na bien yo na bongo kombo moni nga mona bakombo loso eyali, bakombo ezali badibala abetaka na merci sikoyo bato bandobala ye. Eh non, kombo eza nango, kombo namona mpe kombo ya nanga momvwama vandu. Donc kese wana eyebani te, nayebi kaka neti nga orchestre nayebi kaka ye moko, et puis nayebi mpo na maison mère, nayebi ye na orchestre te, na orchestre nayebi ye moko. Namona moto abwaka baanimation, asala baanimation ne ye moko. L'orchestre nayebi ye na maison mère, orchestre nayebi ata motu moko te. Corporation ba porte parole, nga nde porte parole ba porte parole. Surtout nazalaki porte parole ya ba porte parole, président azoyemba na maison, aza na bande de touche na maison mère. Wanga aza porte parole ya ba porte parole. Donc ye akota nano corporation te, bango bakota corporation soki alobi lobi ota biso tolingi kokota mosusu te. Biso soki tobwakisi yango tolingi soma ba corporation wana te, bango baye. Donc ngai yebi leader na ye. Et puis nayebi leader ni na orchestre na bango te, nayebi leader ni na maison mère. Donc oui, ce n'est que normal. Soki agaze atumbi te akoyebana te plus tard. Nete nasala effort, omoni kombo nde nayebi yango te, nayebi na besoin nayeba na nga yango te, po okopesa kombo elamba, est-ce que oza elamba? So leader moto akolata na bilamba biso olataka te, boyo kolata elamba ni faut toka ya zwanga te, zwanga no yaya ozinga ozinga oka forme forme nako ya la propre ekeseni. Mosusu baka propre bo repasser elamba wana, oza moto ya forme to soin akolonga akota baforme akomisi so atiaka soin, soki arepasaka bien, mosusu akorepasaka lundi ti jeudi, soki epai na talo vendredi wana patron mbisi etelemi tout droit, on dirait gilet so nzinzi aleki akokatana. Donc soki biso towana batan wana te, 26 valise na ata orepasse mokoni 90 biloko ya se 90 keji soki 50 sapato na na tan te. Talaka ozwi ya mamoto, nouvelle collection ya mamoto, nouvelle collection ya Yoshi, ozwanga te, nouvelle collection ya Yoshi, mwa kamba kamba nana mwa pleine de baba te, Philippe pleine koko tuzai koko tuzai Christian Dior. Oh, le Japon, au Japon sikoyo omenga soki tutu non, somona te ketch moko ya kato vraiment kasi bapeti mosusu baforçaka fo eza na ntongo poli bapotopoto basokoli makolo mille fois, opeye ketch na yo, obeye bofilme ye ese bafilme mpe bapale bo po véranda to na véranda to na palais te, na tokoti palais te, au troisième véranda mosusu tokota bapalais po bafilme to aluminium nyonso to aluminium mwa trois quarts mikili in time. Donc l'idée na okoki poto bainvitaki ye koinvite sikoyo ye oke mokoni ye mpo poto bainvite na leader babeti nabengi faninga système wana tosalaka système ya wenge batie na leader na bango 2 mètre 50 roi libula cimetière ya père na biso, bazipeke rideau, bainvite sikoyo akende na poto ina lingi ta na lingi to mpe na mikili ya mikili moi passé na mikili mikili leader to bainvite na mikili nga soki nakende poto papa sika futi nga mpe tiki na ke ozobule dobule. Donc ye oke poto moko na voyage na bacommune fo alongwa awa ake banda alongwa alongwe yolo ake ngingi biso okenda ba 20 ans na États-Unis, tobeta bazi, tokenda ba Dubai, tokenda ba Cape Town, tokenda baethiopie o bachad o basantone na tambola. So ye petu wana non, donc ça c'est ezo comparer nie na lipa otuna ni bakomela ti et puis ozwi su temps, donc zappe no zappe bango quoi, tobeta basona soit nécessaire. Merci Mosaka. Bon, ouais. Omonaka ozomona mikolo oyo musique congolaise na biso actuelle na à l'époque, différence nini ezali? Otyaka mwa chivasi te, nameka ta mwa nzambe to toswana biso mwaki patron ka mwaki bourgeoisie ndenge ezalaka kokata te, tika bakata mponinga namela chivasi na ngai moto mokende mpe bapesi oti makele baki bato bakoyi bute ya molai mpena abe yaka nango te nga mpe bakata te, tosalaka ya bakataki okataki kokata te, kokata te, kokata te, kokata te. Limbisanga mpena, limbisa ngai, bolimbisa ngai, bolimbisa ngai mwana papa chéri misu baporte pa soki na mama na nkoyo ndenge léopard nini banini nga mwa chivas beta no lisolo namelaka na ngai eza bourgeoisie, bourgeoisie to vivre, on vit qu'une seule fois, on vit qu'une seule fois na ngai boporte parole ya boye. Sikoyo tala bourgeoisie bomwana papa chéri ya explique bino ya véranda na ngai na o véranda quoi, towana so na palais te, mais mo ozwila bango, ozwila bango mo balede ba 50 pouces véranda na nga. Ok, ozomona avenir ya musique congolaise na biso actuelle? Papa, papa chéri elengi papa, papa chéri goût lobana vieux bato bazo convier convier. Ok, ozomona musique congolaise na biso actuelle na musique congolaise na biso à l'époque, différence nini ezali entre les deux? Thématiquement parlant, bato ya kala banzembo yango eyaki constructif, éducatif, et puis tu restais quelque chose là dedans par rapport à bato ya lelo. Batakala nazosukusa yango na Wenge, parce que Wenge tozo contrôler musique na biso. Wenge babénéficiaire na mayele ya bavieux, basala basala mpo musique ezala. Bato baye lelo mingi baye bachanteur te, mosusu baye mwa animateur, akomi ne chanteur, animateur akomi leader. Babebisi ndule, bavelo batika biso na barumba, musique ekuba bango, biso baseben kaka bacri na bacri kotoka, bamarie babine eza susu te. Pourquoi mama Mbila bela na osila te? Chaque fois libala oka yambanga na ye maboko polele, molema na nga mpembe, yambanga na mariage. Donc azobalisaka bato, bamabali ezokufa te mponi série wana. Amour, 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 est-ce que tu sais esika okomisaka nga? Ozo comprendre? Donc mona banzembo ezoloba. Meka kotuna na papa to mpe na mama ndenge nini bango bansala mpo bazali ni bakoyebisa yo archange kaka patience. Yango ezali la clé d'or de toute réussite. Patience, fruit ya bonheur, fruit ya paix. Binadama banzembo nde koloba. Mais lelo eh, eh, matanga na nzembo eza susu te. Tyananu, tyananu, nzembo esili. Tokomi na période ya bwarara, ya bamakelele, musique ebeta susu te. Totali devoir remettre le pendule à l'heure. Ba, ba de match bia ya victoire, bacomprendre. Lelo mosusu azonga palais te, babengaki ezadio ewuta toka bagrand, bapetit, bagrand compliqué, bagrand. Papa Chef abeta zadio mpo afuta prix de rachat, prix de rachat ya makilo Jésus asopaki mpa na biso mpo Nzambe ayoka biso. Babengaka makila na prix de rachat na terme biblique. Alors papa Chef afutaki prix de rachat artistique na ndenge ya musique. Nde bokomoka bato tu mokili ekoma esero kaka Ferre, Ferre, Fally. Les deux F, bato na ngai wana, bato na ngai Ferre, Fally, bakangaki tous les bamakambo série moko. So omeki binoka chéri finikanga liputa mamara mosusu te, nakolinga kaka yo. Ekangaka koto grand mosusu alinga bwaka mpe na soki ogumbami nga na yanduke ne révise goya caresse mpe na sentiment nabakisi bolingo na nsani ya caprice, j'ajoute encore. Ekangaka papa chetaka bwaki ezali ti Ferre na Fally elisi bango moka bagrand. Des fois so makambo ebebi, esengaka tia eloko moko. So makambo eyinda, esengaka tia eloko moko. Donc tocomprendre ke makambo eza ya koyinda, bato base komokufa te, mati maloba ezoloba te. Kala bandimbo ndako ozongisa bamabala oyanga kitoko ya kobotama oyo nayaki nanga mpona bina oro mobali oyo atingami nga mingi bambadilu ya mbula ya mbula yaki na balambali mobali tangawisi, mobali akimi ye mama o alangwe. Ozoka banzembo, hein? Sisika chéri moke, sisika liboke liboku nga na beti lelo chéri bolingwe nga nakokima te lasa. Oka banzembo ezoloba bariana ororo ezoloba oya na bawenge nayebisaki vinanga mpona kolanda ye bachien ezoloba Fifi Sola princesse, banzembo ezoloba molala oyigima bachien ezoloba kino mpo ebouge ebougeaka mokolo bakokaka président Wera, président JB, Ale Makaba ta bamari Paul bake poto na ve mpe tinti bango na mikili. Deuxième groupe, bapapa chéri pa bakanga bango cap 3 jours. Sadam Hussein akoti, abendi bango 2 jours, on dirait jour moko. Sadam Hussein abimisi bango na kati ya cachot. Papa chéri abouge, aboule, faut to bouger kini asali kini ebouge. Ok, kini ebouge, orchestre moko mpe esalaka yango, mais orchestre esalaka kini ebouge te. Zaiko esalaka bongo bouge. Nakobondela yo chéri, nakosenga na yo tozongana bongo bouge yango wana. Binadama bosi na ngai beta kini bouge ya solo ya solo kini ebouge banani oyo bakoyokana nsango bageno mango kitoko bonzenga ye mwana ngoma kini bouge. Mais lelo bachant wana eza te, bachanson wana eza te. Bato ya musique ya lelo eza na baparole te, baparole ezoloba susu te. À part petit Innocent, amoni abundi malgré nzembo ne ki mwa rythme mwa tia ya ye, mais maloba ezali na bato bazobimisa bimisa. Ovandi na ngutu te, osali noko yo mpe bapesa yo, donc ozosala te, moza besoin bapesa yo, amene bato na esprit ya travail. Là c'est bon. Oh Fabrice, teka mokili eza compliqué. Bina file okomona, okomona licencié alingi gradué, kasi bolingo ezosimba te. Thématiquement parlant, très fort. Balanda balinema bapapa chéri, balinema bafali, balinema bafere. Bato mosusu baza awa, banzembo ezoloba te, ya bamusike ezokufa, esengi kaka yango moni ti lelo. Yango nazokamwa te. Il y a des chasseurs na zamba, ba spécialiste ya kokanga bambolo ko bapuku, ye moko ayena na pale. Mais les chasseurs na zamba, ba spécialiste ya kokanga nzoko, papa chéri, il faut abela miso akata te nini, mposo amemi égoïste, nzoko epoli. Yango moni omona bato ya quartier te, batuna so tali bona TV yango liboma papa chéri mamoko nini. Oh, eza moto ya quartier la te, lobela mama quartier la te. Omona moto afali, ah, nini alibama mokolo eumeli boye. Omona moto afere, nini alibama mokolo ya wata ya Fabrigas. Bato baso basala balibome na bango ya kitoko, basenga so album ya binadama mpo babiki yakangaka nzoko, soki abimisi tozwaka mwa eteni. Ozomona, mais lelo bato ebele nzembo ezoloba te, bachanson ezali nzembo mpa. Nalingaka ndeko na nga Wata, aza na deux chansons so ebomaka nga. Ah Willy, ah etoka, nasangi pardon, kosala bongo te, eh? Na motema ezoke, bachanson ezoloba. Mais lo banzembo ezoloba susu te. Yango abina na 150 $, kabelo mpe komisa 50 $, mais saki ya nsima eza 10 $. Yana tuna, naza na 150 $, il paraît kabelo ekomi 150 $, bongo saki ya nsima 10 $. Nga natuni, natonga ndako to natonga love? Ah, nga natonga ndako to natonga love? Bamama balobi nini? Tonga love. Bongo bapapa? Tonga ndako e. Nga natonga ndako to natonga love? Chanson ezolobaki moto ana mbongo na bolingo ta mosu akolela, mais brique ewumelaka, nsima ewumelaka. Atongani baparole, toluka yango maloba nazoyiba mpa binadama ya vocal na ya concert wana. Nakosenga okóma na balle de match, naza na mbongo, nazotuna, natonga love to natonga bolingo? Bapa chanson faut elobaka. Ok, bon. Balema nde malelo ezoloba nango te. Mosaka, ba depuis ya liboso bakenda poto wana, bakomi tokoma Bapipio? Bapipio, tokoma moko na baréseaux sociaux critiquer nani, Jube Pianake. Non, bon, baleki ye na koyemba, yango wana basala ya bango, bakenda na bango. Aleki papa chéri na koyemba. Nano nazwi chance ya komona te, so aza bolakisi ngai. Mais bango déjà bamilobeli. Yo koleka tata no, tata ese mama noko ozolongi no. Yoka, moto asanso ozolinga mama ya bino te, moto abimisa yo wana kaka baloba mpo basala bango tisi wana, babimisa eloko te. Na wenge mpe mpana soki batika printe te mpa na biso bayemba te. Bishi bajaloux na bango, azalaka jaloux na Bon, comme ta jaloux na bino na barumba de jeunes bayalaki bandoki kaka Kasangulu, bavoyage na bacommune, mona so moni na Bandal, moni na Yolo, mais mpo bakoma mpa baza lelo, bakoma mona na ke Belgique, na ke Allemagne, naki na Hollande, na mema bango kuna. Babwakaka soi te, basalaka toilette na sani olelaka te. Sani olela, basala yango toilette te, mpo lobi oluka yango. Faut ala prudent quoi, vie ya molai, faut banga mpo outa otunaka so nakomi navandi awa. Première fois nayemona ambassade na vie na nga, bango wana to baki na Kini, balomonaka ambassade ya Chimboke, ambassade rouge, ambassade verte. Omona ambassade kota osalaki nani nani binadama atie na mbongo na ye, tokende ambassade wana, atie mbongo na ye, costume ta, soki costume ta otika, soki basengi bino basubstance bao nango te, ye moto alakisa mbongo na ye. Nga mona ambassade États-Unis, aganga akuta so bakomi des millions, aganga artiste akoya na mbongo balmombata tata 10 minutes. So asali bongo wana, bafamille na balemba na bayolelo, bangaba na Kinshasa na bakitambo, atiki bango boleki mpe bafamille ya kitoko te, mpo petit Hervé bogost vrai noko pembe bogar meta mosu azalaka na Kini. Mais yo bamemi yo dolin, okende France, oleki Hervé nani? Mpo Hervé kutuleka papa chéri matike na Kini. Yo bamemi, oza nani? Oyembi nini? Parce que ndeke bayebaki soki apimbwe alaki nzete, faut makasi eningana. Ndeke na nzete akokoti, azwaka na nzete. Ndeke na mboka na bango azwaka valeur. So asali zala zala artiste, eza nini? Eza koyemba na studio, eza chanson. Soki yoyemba nzembo te, papa chéri amemi yo poto, oke poto, atiki ndeko ne, okomi na ndeko ne, okomi na poto, un jour okimi, oyembi mpe disque te, po amemaki po oyembela disque, oyembi disque te, lelo vandi ozocracher sur ye. Même quelque part, même la nature ne vous enseigne-t-il pas? Même mokili kofrappe yo. Nga babozwa nga, nga naza mwana mécanicien, papa na nga namoni na bureau te, namoni nga na batournevis, namoni na baclé, namoni na bamafuta mosu epataka. Bakende fête ya mariage na mama, alati complet, veste, toluli papa bien habillé, babima ba client, ye akota na sac mare, aganga moto ati kitoko abi te, mbongo moto esombela yango bilamba olati na basuki okangi na nga yango, foli mbongo yango elia bilamba, mbongo yango tikesaka na bilamba, epesaka mbongo wana. Ateyanga, ateyanga service ya boulot. Ateyanga boulot papa. Papa nanga ateyanga boulot. Omona na lala chambre moko na ba jante na ba carburateur na ba démarrer mpo mona mécanicien. Mais lelo nakomoke ba poto ndenge nalingi. Nakomoke ba poto ndenge nalingi. So na bino lobi soki confinement esili babengisi nga so na Afrique du Sud 2 semaines. Na kati ya une semaine mpo nazonga mpo nabima susu. Mpo na binadama. Nazwaka makambo to mpo na papa chéri. Nakutani na ba patron to mokili oyo. Nga vanda na la cour des grands. Navanda na ba ministre, ba vieux Molindo Sakomi navandaka na bango nale na bango. Son Excellence Jamais Kambi, Kambinga naliaka na ye. Son Excellence Thomas Luwaka matanga to papa ayaka avandi mpo tokolani quartier mo vieux na nga. Alors tika na école primaire na bomwana naliaka na ye. Ba vieux Pascal Niembo, prêtre ba prêtre. Moto atia sincère na kitambo. Vieux Pascal Niembo ya na nga ya mabele. Balabala moko na nga naliaka na ye mpo na pa binadama. Nakenda lolendo nasepelaka ke naza pa papa chéri. Mokolo akendaka mariage ya président honoraire, président Joseph Kabila na mama Olive, moko babalaka nga mosaka na yalaka. Bafuye nga ndenge mona général Kanyama, bafuye nga ndenge mona na Muzitu, bafuye nga ndenge mona na matata pono ndenge moko bafuye biso tozotoka mpe biloko pai moko. Président natoki biloko nga mpe mosaka na ye natoki biloko. Mama Olive non deuxième babino bokangisa photo na couple présidentiel, ekangisa photo na mama Olive. Abinaka mosaka bonga moko mama oyeba mpe nga abi me natala koti. Ah, mpo na pa papa chéri nga aza l'unique porte parole azwa chance ya kosala émission na Joka na Gipson Butukondolo na plateau. Tovandi ngai, Gipson Butukondolo, Joka na CCZ oyo obenga lelo tête du fleuve. Tosala émission, omoni na régie, omoni ekitata nanga boye, tomonaka prêtre mo atia mabongo na régie, aotala biso, aoseka. Tokata émission, toganga biso tu nzela moko président Joseph. Donc aza face na biso, na koti na régie, aotala biso badepa na biso. Émission ekatana. Serge Mtata mosa ye aprésente babiloko tu basala nga na plateau na Gipson Butikondolo. Président de la République alongwe ndako, ayetala nga na kati ya plateau mpo nazosala. Nazwa chance wana mpo na nani? So naosala pa shoka mbemba ero nalia koko molai na selembabu te. So naosala pa raja kula ero 6600 face na loketo na tike nango deux face apapa nakufi te. Pourquoi JB azwaka temps ebele mpona kosala, kopréparer, kobimisa baalbum na ye? Mais eloko abe ezwaka temps yo ntongo naolamba li yo to onawumela te, me biso madesu na loso te. Et ozwa mwa temps. Eloko ya bien ezwaka toujours temps. Jésus po ya po azwi temps ebele boye. Banda baki je verrai bien, ntango baki je reviens bientôt, ti lelo bapasteur bazalaka na bango te. Toza na bango to awa ti sikoyo tokufaka. Parole wana ezali eloko ya bien ezwaka temps. Eloko ya bien te nde ezwaka temps te, basala yango vaiki vaiki. Eloko ya bien ezwaka temps mpona kosala sapato ya triple semelle ya croco oyo olataka ya jardin normal. C'est bon, okosombi yango 1500 $, 1600 € to 1700 $. Oye nango basapato bapapa chez balataka ya western na croco wana ezwaka 6 mois. Otiki 12 000 dollars na yo, oke ndako, bakeluka ngando ya babomi ye, batente akoma rouge, bazwa ata akauka esaka 6 mois. Nsima bayeli yo, babengi kozwa sapato na DHL. 6 mois motekaki mbongo 12 000, ozeli 6 mois. Mais biso kosomba ya 1500, même jour nake nazwi babilo mosusu ezwaka mwa temps. Masanga, soki ofongoli vin, omeli yango te, masala sanga jibi nanga pardon. Omoni so ofongoli neti bon oyo eza pardon eza liqueur te, pesanga oyo rose wana. Misanga porte parole ya boye vraiment classe ya papa chéri misu boye apesanga nkoi lukelanga nani oyo. Omoni neti vin, soki ofungoli yango, mela yango. Soki ofungoli yango, omeli ndambo, otiki. Soki omeli yango, elobi kwite komo change, komo koma makasi, babenga yango fermentation. Donc soki omeli, ofungoli vin, omeli yango te, ekomi kose fermenter, ekomi koma makasi koleka ndenge otikelaki yango. Alors donc neti na musique ezali eza ke mosusu basalaka bomala te, mbangu mbangu nde bana boyoka te. Papa chéri azwaka na temps. Monoko esalaka ndako mokolo moko, maboko te. Soki miasa ndako ya 20 étage, 50 chambre, na monoko na sisi te, mais apesa maboko. Moi, premier jour na même fondation nakoki te, même temps bana fo natimola, parce que force ndako faut tokende hauteur, faut timola mpe makasi, otimola mpe oyo mpe okende na profondeur molai. Soki olingi nzembo nde esala succès, faut osala yango bien, ozwa yango esprit bien, owumela nango, esala betango kobwaka yango boye liwa. Pepe Kale, nzembo ya zabolo danger de mort kaka yuda na ngai lisusu, asala na 67, mais abimisa na ba 80. Na 67 abimisa na ba 80. Atinde o mwana ngai ya moke o petit moko, mo petit sœur moko akendaka chika, amonaki ndenge akende école primaire, ayembeli mpo atungisaka, abetelaki porte papa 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 Kale mikate, asombi mikate. Lelo akola mpa bota, basala nzembo na ye 15 ans 20, mwana babunaka na mwana wana. Alongoli nkombo, atibo, atindi nzembo mpe bimekanga. Donc eloko tout faut ezwa temps, il faut ezwa temps nde okosepela yango. Po soki obeti Germany, ondenge tobimisa sikoyo, pourquoi bato bayaka balandaka kaka biso? Toki tobeta concert ya 200 $ awa, oyo Congolais moko abetaka te. Kasi likambo mpe ya baconcert wana, Papa Chéri abimisaka baalbum te, mais baconcert na ye motuya ba 200 kaka mata. Mpona nini? Secret na bino ezala bato mpe bazoya kaka. Force ya artiste, omoni Papa Chéri aza lokwa manager atekaka Messi na Cristiano. Joueur to ayela bino ata lemba lemba bono banga bakufa mona botandami 8, aza kasa baCristiano, baMessi na kufa botandami équipe mba na penalty, gardien akokoma na makaku akende bo azonga po boyebi ke joueur oyo awuti classe moko na Messi na Cristiano. Papa Chéri atekela bino banzembo ya bien, amisa bino makambo ya kitoko. Yango tupai to abetaka, balandaki mpo baza confiance ne basure na ye. Abetaka penalty sans gardien, penalty sans gardien. Soki okatango fo bamama baloba, batata mwasi bavandi so bakoti na sa makolo. Asalaka biloko ya bien ya bato balukaka ye na kini. Moto abetaka concert ya cher koleka aza te. Atika barti lelo na restauré Toile, tuna Eric Ndala na 6e niveau. Ye moto abeta concert ya 650 $ au Congolais moko abeta te. Bana la musique a été musique, 650 $. Nde moto abeta yango. Kutu abaki soki baconfinement te, tongo tobeta concert ba 500 $. Totala susu, ye moto abetaka makambo wana, eza ye. Michael Jackson akufi na 4 album, vie na ngai latino na 20 album, a même na succès linzaka ne ebandeli te. Jackson musicien planétaire, ngai mbata su 100 personnes bakufi. Voilà, vie na ngai Redi Amisi na 17 album, eza kokoya na Jackson na succès. Papa Chéri anika na d, donc président Wera d, mais bato bazoya sikoyo ba 9, ba 8. Ndenge petit nanga mo boye asala album ya 14 chansons, 12 générique. Ngai oyo koloka, oyo komi koloka, oyo komi koloka eloko akwisi mwa 1000 fois bati kati na supu. Wana lisu. Te, moto asalaka bagénérique boyebani olanga te. Ok, bon, Blanchard Mosaka. Kitoko. Secret na bino eza nini? Tant que Bralima sponsor na bino, alongola bato ebele bada kosponsorize bango, mais atiki kaka Papa, atika kaka bato misusu ya compte, y compris na Papa Chéri. Tant que Papa Chéri asalaka na ye, abimisa nde baalbum te, eza mpona nini? Makambo asalela ye, baproduit ya magasine, biloko atikela ye, yango tindaki amonaka ndenge alongo te mpo atekaka yango ti lelo. Ntanso boyebaka te, Papa Chéri alingaka ne te. Ye moto azwaka molangi ya prémisse na Njili, abima sango bobenga yango petit ya quartier. Otali force artiste, masango bobenga yango petit ya quartier na Njili, tili bobengaka bouteille ya petit ya quartier e marka Bralima. So bato mosusu anga asenge mbongo, anga atelemela ye. Ozomona alobaka ye aza fan, aza fils aîné ya Bralima. Ye moto asali Bralima na makambo. Bralima azala Bralima na Njili, abi nango bouteille, atelemisi bouteille, bobenga yango petit ya quartier. Lelo babengaka fi bouteille ya primis wana petit ya quartier mpo na Papa Chéri aza fils aîné. Makambo to makasi ya Bralima, ye moto asali yango. Yo bamonaka kende balongola ya te. À l'époque bamisie tu baye na pale, bapesaka ye ndako na Bukini na badirecteur ya Bralima mpo azo représente bamisie tout na kati ya Bralima, mpo ye nde fils aîné. Ye moto ando to azwa misie, fo batuna ye. So batuni ye, alobi bazwa yo, bazwi yo. Yango Bralima amonaka ti kopeka koperdre ye te. Apiese rare, oiseau rare. Alobaka cri moko bo asalaka: tokende na kati ya Congo, bongo tokende na Bralima, bongo tokongola bango biso nyonso na Bralima. Ntango alobaka ngo, azalaka ye moko na suka na bamisie to bayaka Bralima mpo tokende na Congo tokongola bango. Makambo alobaka, ngai bangaka na force ya parole, aa na esprit ya prédisance, ayebi koprédire avenir. Maloba alobaka etikalaka. Yango Bralima batalaka tokolongola moto aboye ndenge nini, tokobanda ndenge nini. Aloko atonga bisika tosinga leka na elamba ndenge omoni singa awa. Tonga moto alekaki avant, mais lokola atonga mikitisaka, amonanaka te. Epasukaka boye, ya tonga aza pe ya tonga koya totyata buto, mais tonga amonanaka te. Soki otambola, otambolaka na singa. Donc na Bralima, c'est lui le ton, aiguille tonga ya Bralima ya ye. Ye moto asala Bralima mpo bayoka goût ya bamusicien, bazwa bato tu. Atekisa Bralima, akomisa Bralima na ndenge ye. Atekisa Bralima, photo artiste batya na bouche. Voilà, lelo eza susu te. Photo artiste batie na bouche, lelo eza susu te. Kutu mama Niesi, mama na biso, respect, alakisenga chemise Papa Chéri alataka ya liboso na Bralima. Lelo près de plus de 16 ans ou 20 ans, eza intact mpe ya sika. Ah, mama Niesi koyeba kobatela. Alakisaka biso mpe kaye ya Papa Chéri na première primaire. Première primaire. Tina na sixième primaire, ntango aza na tene de la Gombe, asinga mpe ndenge voisin na nakobebisa emokaye mo nakomi komone na kaye na ye. Voisin ne Blaise Bula, po papa na Blaise Bula aza baparmi bapapa bakendaka Poto kala. Abeta na Lille, Lille j'espère, ou Marseille, na ba 70 kingani bo abeta deya na Lille. Papa na Blaise, paix à son âme, quoi. Ok, Blanchard Mosaka, polémique entre. Et puis, il y a, il y a, il y a na biso c'est le boule ingénieur. Na école banda kolakisa basango, banda kotambwisa na baclasse mpo anda kozwa ba 100 na baexamen nyonso. Oka nini 100, soki 100, 100 si 20, 20 aki bongo, aki adoué, amayele ebele. Ce n'est pas pour rien asalaki climatisation nyonso, cérémonie ya RTNC na CCI. Adoué, amayele ebele. En tout cas, respect, voisin ya président na ngai, ingénieur Selebola. Ok, Mosaka, polémique entre Ferre Gola na Kabose. Kabose alekaki na émission epa Papi na Biwan, alobi ke non, ayebi kaka F moko. Ayebi kaka F moko, F mosusu. Mabe te, tiakaka ozwaka mpona yo lobaka na tobata masolo. F mosusu. Alors moi, vanter ebele, moi ndenge moluba. Et puis l'unique porte parole oyo aza na deux présidents na vie na ye, président Kasavubu, papa nanga mokongo mpe mbele, toyei na président Kasavubu, mama nanga Kamwana Umba Moluba, toyei na président Fatshi. Donc l'unique porte parole na deux présidents, po Sankara na président mo Kasavubu, Roger na président mo Fatshi, nga soki na deux présidents na moi vanter nanga tina na balikere nanga. Lobaka na oya chivas. Alobi ke no, Kabose eleki na émission. Mais oyo motema mabe bopwani ya lobaka na aleki na émission ya Papi na Biwana, alobi ke no, ayebi kaka F moko oyo ezali Fally, F mosusu azali dia, donc aza diamber. Donc biso toyebi kaka toza dfa, toza na Fally, toza na Ferre. Mpona yo, bapolémique wana entre bamusicien mo trouva ndenge? Oya monde na biso tovanda, Kabose aza motu na nga, Ferre aza motu na nga. Nalandaki yango pa ya Papi Mboma, nasepelaka ne ya Papi Mboma. Bango nasalaka polémique, mais oyo asalaka amonaka te. Ye amonaka yanga plus, amonaka yanga. Omoni, même nabisaka Papi na ngai wa motu na nga, mais alobisaka nga soki ayina ngai. Papi Mboma yayina nga po afingaki ngai na TV natumbe, yayini nga. Naseka mabe, tokutani abeta billard, soki toyete oyambana jo, tokuta bia na amoni nga komota so bia bilango mbuma ngo bina lala oseka. Mais nati lokolo so todiscute na suka, totunaka basanté. Mosaka boni na pale, ah nati boni mary mes parents bablono anglais, akomisa asemeki nanga wana ndeni mare nanga na pale, ndeni bapeti nanga tokabwana na nati lokolo ebongo. Le Papi Mbuma fo asala, fo atuna nati soki oswana, fo sukaka na séparation, esukaka na solution to séparation. Po mutu nanga ye so otuni seki mosaka nasaka babebisa musique bongo, yo moko baguerre ebele ebele boluka yo boluka ngo, ye amonaka yanga ya ye amonaka te. Mais bapolémique botanga bango bino tozoswa mifungi na milo oyo nyonso euti wapi? Ye azomona te, ye asala polémique te. Or na internet motu to asala polémique, tosala polémique te, okota te. Bon, ça c'est pas grave. Bon, monika bosa motu na nga, nakolinga te problème esukaka na séparation, esukaka na séparation, esukaka na solution. Kabosa alobaki, fala aloba ata soki kanda bazwaki musicien alaka nango ndenge wana. Bulembi na yebi na makambo wana te. Soki nasepeli na sagesse ya Ferre, Ferre nga abomanga te. Otali ya Ferre? Te, loba na ngai. Fi moi tout questionner yango na poto na biso na luli. C'est ça que j'aime chez un artiste. Ça, c'est l'artiste avec A majuscule, pas minuscule. Boni Ferre afika, Kabose atumbi okani otuni abi, ah napesi Kabose mbote wa mutu na nga, bamasa to wenge bozwa mbote na Kabose, surtout Kabose pena, ah Kabose wanga ndeni kalako moso to mofuto solo yo wanga Ferre ta Ferre yo tumbi mutu mapesa bambote. Et puis ta Ferre wenge babiloko biso bongi tobukanaka te, mais nasepeli na attitude Ferre amemi ndeko na ye. Donc miko tobenda koni, tona système ya kobenda koni po mosala koni yaka atindika ye po apela moto, mais mamosusu tobendaka koni. Les loups ne se mangent pas entre elles. Kabose bongisa mwa langage moke pa ndeko no Ferre. Moni ye fallait pas tumba awa na bamaka uze. Alors bamaka uze balokola barase ya bamosaka biso ya barase, barase wana tolukaka problème te. So oluki problème, fo olapa. Mais sikoyo ye mo patron boni apesi fait Kabose mbote. C'est ça que j'aime je Ferre. Il a fait un bon travail. Comme j'avais vu un autre fois Fally sur la télé, il a commencé à citer les noms de tous les artistes congolais. Ça m'a plu. J'ai dit: oh, ça c'est du papa chéri, parce que papa chéri batuni na nzembo, nzembo nizokanga mikolo ayemba na sans toi, voiture sans moteur, est-ce que nakokoma yebelaka ta avant oya kokutanga par terre etalefane. Mama lobaka libala eza te lokola mungwa, où ça va où ça ne va pas. Imisanga porte parole ayemba mingi ya ngai. Donc sikoyo papa chéri toyini banzembo, batuni nzembo nini ozolinga mikolo abi nzembo oyo kosala succès wana nano nde obeta na TV te, mais esala succès. Batuni batili nzembo, nzembo nini générique nyonso obina, ayebi botinanga malewa, ayebi botinanga malewa binadama tokini bagénérique na biso. C'est ça la force d'un artiste. Ayebi ke nde balobaka oyo lisapi moko tata yembango. Mosapi moko elokotaka nsili te. Biso na banti problème tobisaki tata. Misapi moko te elokotaka nsili te, mais elongolaka poti. Poti eza soni kesili. Taka kinsekwa na elamba mwasi moto alongoli ozwa ba raison navandeli nani papa nani chemise oyo nalataki nsima na ngai. Mais Kabose album ya moto abenda koni ndenge Ferre abendeli ye koni vraiment j'ai aimé. Moi c'est ça la musique. Yango nde tokola. Tabula noki melanie ti pa lwa moko mosusu. L'homme moto asuki akeli ye pa verkis. Tolingi musique ezonga bongo. Ovanda bona ba président Wera etala bino. Ovanda ba papa chéri etala président Wera. C'est ça tolingi convivialité wana. Esprit ya unicité, ya amour. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Tokovole bongo. Papa Lutumba, faute ya mbanda te, faute ya komelesa. Atongeli biso elamba ndenge moko bapangi ye. Ye aza grand accompagnateur ya mboka oyo. Ye mutu akota mpe na deta na ndule. Mais azwa Dino Vangu, oyo abeta ba maze. Ya Tabu Ley abeta ba yambanga, soliste ya Tabu Ley mutu abeta faute ya komelesa na OK Jazz. Lelo reprend, ko reprendre guitare wana, comment l'orchestre ba reprendre yango? Parce que imiter ce qui est bien, Jésus aloba. Omona tombe mbe mbe lolilo, kaka tombe mbe mbe lolilo, faute ya mbanda te, faute ya komelesa. Yango wana kaka maloba na kolobela yo buto o eyi nazali bonga na langi mwasi ya bonga na mobali tombe mbe mbe lolilo tombaka. Yango wana kaka ozongisi nga esika nalingaka leke leke tombe mbe petit na nga uti shiki to akenda loin abeta vocal ya ve beaucoup ya chanson beaucoup ya ve beaucoup atiango na ve beaucoup azwaki nzembo pa Tabu Ley parti wana shiki to pa azwi yango pa Tabu Ley tala continuité oyo ba imiter ce qui est bien papa mazwi yango pa Tabu Ley ta shiki to azwi yango pa papa Wemba matiango bango ba de basenga na nzembo shiki to atiango na vocal mais a changé maloba a plagié yango d'une manière comme bonne. Tabu Ley yembi papa mayembi Suzy bala saison l'Afrique a sonné awa mpinzali nanga etangi yebaka piaka ezali bandi te epai okebani continuité d'amour matia madiam emi makuti maserge tombembembe lolilo lutumba eutaki na faute akomelesa eye na nzembo ya président Wera malobela kolobela yo buto oyebi nzembo wana elongo wana eye na lekeleka Ferre eketi pa Fally for cash cash tombembembe lolilo tombembe nga mpe naye na luve aluve tombe ya bichola chola cholio luve alingaki kaka bakamarade akombo jibe mpia na wera son bakamarade aluve banda luva kwea koma kotambola chaka kongo artiste ya danger lukuva koma camarade aluki yatakinga minzoto wela wela e tombembembele tamto atambola papa chéri na président wera akomi camarade ya chaka kongo na vetakinga minzoto wela wela est-ce que moto wana kaka na mbongo saka fufu tonomela mokongo tokomema na liboko lokola diplomatique bikede kisiki te. Ozomona eloko ya bien etikalaka eloko ya bien. D'accord, merci. Vie nanga Jano Bombenga abeti na 67 mina kufa juu ya mapendo papa chéri azwi yango naza kufa naza mobesu amama Jano Bombenga abeti odea na 67 parti ba portion wana po musique mpena tobandi musique na Congo na Los Nikelos ba maître Kinkela professeur rapport, secrétaire rapporteur ya conférence nationale wa bana Los Nikelos na Belgique na ba maître nini betidien babanda na musique kilo na Belgique po mona musique neti bora ba voyou se bayemba salami salami nanga eutala bandulisa musique esuki na wenge musique esuki na wenge lelo totatone bakanda wana namelaka chivasi. Merci Blanchard, tokomi koshite. Ebe kamela nkoyi toaka ndenge mo. Tokomi koshite Blanchard. Est-ce que osambelaka? Oui, pa pasteur Alpha Luka wana tika masanga na simba boye. Pasteur nanga Alpha Luka na Afrique du Sud. Babengaki papa. Pasteur Alpha Lukau prêtre ya ba prêtre. Ah na kotanga so bakomi nalingaka. Bakomi babengelaki babengaki papa nazoya. Oh nzambe miko kata na te pardon. Ya ya zwanga bien. Nasambelaka pa pasteur Alpha Lukau. Alléluia ministère. Neza pe na Afrique du Sud. Pasteur millionnaire nzambe apambola ye makasi eza makambo ya nzambe nzambe ya pauvreté nzambe ayaki propre yango pasteur mpe abengaki papa chéri mpo alataka kitoko azongela veste moko après une année donc pasteur Alpha Lukau hein, ya na Boss Khalifa la longueur du temps la ligne du temps ngonga mupe Boss Khalifa les beaux gosses hein, ya na Ange Lukau. Pasteur na nga Alpha Lukau na lelo ya ministère na Afrique du Sud ya lesaka 200 alesaka 2000 personnes par mois, abokolaka 200 personnes. Tour na corona oyo azwaki charge ya 3000 personnes, bakansela, bakangi ye biloko oyo alingaka apesa bandeko na biso ya bacongolais banda okemba na Afrique du Sud. Bakansela ba dirigeant ya Afrique du Sud. Nasamela pa pasteur Alpha Lukau aza na Afrique du Sud, alelo ya ministère, apesaka mpe, aza mpe créateur d'emploi, apesaka mpe misala ya parti partout. Yaya, pardon, bofilmer nga na Archange, bozongisa yango mwa moke, natindela bandimi na biso na Afrique du Sud kote na bimama pasteur Alpha Lukau na ndenge mabe te. Archange, soki okosi, opitindi nga te, soki mwana mabe, otindelanga mwa parti kaka natindela pasteur nanga Alpha Lukau. Ok, bon, affaire Mokuna. Nasambelaka ngai. Ok, affaire Mokuna. En tant que chrétien, omona pasteur na makambo biso nyonso tomonaki, eza lokola omoni pasteur Alpha na makambo. Alpha Lukau. Alpha Lukau na makambo wana, en tant que chrétien, apport na eza nini sur ça? Te, mama, pasteur nanga Mokuna, apesi mbote ebele mpe azali, nalingaki mingi parce que namonaki pasteur mosa complexe, asambelaka na lingala na pays na biso na lingala, mpo pasteur ebele omona songa te, atei na français, azwi interprète. Excuse, azwi interprète, nkoma tia mpe interprète te, interprète so azwi interprète, mais soki osandela ebungi na lingala, mona bato nyonso bamonaka na bango yango. Bon, mondele pa ye te, ozwa interprète po ani? Mokuna mina te na lingala, faut valoriser langue maternelle na bino. Nalingaki mpona bakote wana, makambo na ye mosusu nayebi te. Aza motu toya biso tu bato baroi David bakengela na kikoso, mais tokipaki moralité ya roi David te, tokipe makambo nda oloba ana makambo na ye. Bapaye basi banda monde ebanda, bamama bacompliquer masolo. Adam alia fruit par amour. Nzambe abe na bango: natiki deux fruits na jardin, l'arbre de reconnaissance du bien et du mal, boliango te, manger tout ce qui se trouve dans le jardin sauf bafruit wana. Ta baliaki arbre de reconnaissance du bien et du mal na Eve, Nzambe abangaki balia arbre de vie, bango batika l'éternel. Yango abengani, achasaki bango na jardin. Mutu Nzambe atikelaka consigne Adam, Eve azalaka te, mais Eve aconvainca Nzambe, aconvainca Adam. Adam alia mbuma par amour. Basi mantu bongo osalisa biso, osalisaka biso yango. Joseph, soki ndoto te, mwasi akataka forme devant ye, so obinaka te na kokoselo makambo, aboyaka, alalaka. Joseph alalaka, alalaka grâce à ndoto. Boleba ndoto ezoya susu te, ezoya nango rare soki ntango ya lelo. Donc mwasi moto roi Salomon, 700 basi, 300 koki, 700 concubines na 700 femmes na 300 concubines, donc 1000 femmes. Année moko ya 365 jours, soki tani abimi lelo, fo abima so après 3 ans ozobule bana bareveseki bula bongo mpo mokolo basala bankoro mpo alataka liputa, mpo basi baza aire nyonso permanent. Bana barevesaki basi. Mwasi aza force. Mwasi kita biso nga na vanda mokongo mama na nga, voiture biso na mata liboko mama na yo kati na babalabala. Mwasi aza force, aza tout. Alors makambo ya tantine wana oyo alobaki mpona pasteur Mokuna, nabonanga te, ezala solo, ezala lokuta, mais il faut abandela lisolo yango, aformule yango mpe ano expliquer biso. Mpo nga nalandi, naza tolongola bango mibale, totya ngai nango. Yo olata mwasi wana, ngai alati pasteur Mokuna. Sikoyo Archange, nafutelako ndako 6 mois, par jour 20 $, na mois moko 20 fois 30 frais hôtel 600 $, hein? Nafutela ndako 600 $. Soki moto afutela ndako, fatika mpe mbongo kolia. Moni cameraman andimi avanga na kati ya 6 mois. Matanga na bino ata na matanga, matanga te, mwa baproblème ya famille, toleka azangi classe lokola nafuta nda nasala yango te, mpo bina mpe moto yango mpe nani pasteur Mokuna. Donc ana lara totyaka millionnaire mpo ana lara awaki mpe yo soki mwata mwasi na bino te, mwana na bino te, mwana nani na bino te, eloko moko te. Sima moto moko afutelako ndako, akipaka yo, alatisaka, abatelaka pembe na yo, na retour oyo osala nini? Toyebi eloko mwasi akopesa. Basi baka na boutique na bango, ekangamaka 4 jours, esalaka te. Après 4 jours ezonga nango bien. Faut apeso omata, okita, parce que pasteur kutu aza bon. Soki nga pasteur aza bon na 6 mois 3 fois, toseke pasteur aza bon. Ah bon, sikoyo appareil ya mwasi afona, luka nasomba, nalukaka modèle nango. Appareil moso ekwe na se, efilmaka motu likolo ntina se, ezozonga boye. Naluka appareil wana mpo appareil ekweyaki, mpo yabanga monduki, appareil ekweyaki, mais appareil yango filme, filme. Et puis jo nini amo bamibali basali mikolo, jo nini akoluka babimi ya mwasi na place ya kobatama, okutaka place ya bien na chambre. Soki ofisi tolati bilamba, soki place ya ndenge wana, 9 heures sentinelle aza, bato baza babangaka pasteur, atikala na 9 heures, andima ronfle. Et puis yo moto balakisaka monduki, oyebi pa pasteur asombaka kisi mpo awumela, oyebi ke na bureau awumelaka te. So bokomi wana, awumelaki, oza na minute oyaki na montre mpo balakisaki monduki, ozwa ntango, ntango montre ndenge nini ozwa ntango makambo nayede bajuge ka oyo na bino ayebi yebi te, nayede bajuge bamona bapiste de solution ya kozwa lokuta na eza mwa tala aformule yango bien. Et puis yo moto babimi, yo moto babimi no, tomoni ka makolo, elongi tomoni pasteur. Mais yo leli avance basambusi bahumilie ngai, basambusi personnalité na nga. Oh, personnalité na personnalité na makolo toyeba ngo ndenge mpo elongi oyo ya nsima tosaki na deux semaines moto viva kaka elongi ya pasteur me makolo ya fille boye te. Mais mwasi abi ole pasteur moto abala sambwe, ye moto amoni makolo abi asambwe ti ye bayebwaka elongi ne. Tosaki na 2 semaines moto tozovivre kaka elongi ya pasteur moto emonana, sauf ya fille tozomonaka makolo. Ozoyeba video te ebimaki, mais ye malgré moto ya makolo emonani. Donc po ifana mona moto aréclame makolo na ye, donc makolo esambwe. Yo le pasteur moto aregretter amonani elongi, ye moto amonani makolo, moto azoregretter. Et puis totala 2 jours, petit na ngai Vincent Chiluzi, hein? Bon, bastar balingaka petit te. Masanga Vincent, mais soki azwi grand nanga mosaka. Bon, masanga Vincent Chiluzi afilme, azwaki leki na ye, leki na leki mbamo abi te. Ngai mpe soki pasteur obimi na nga, obimi na ya na nga o moto ya mabe. Famille na nous, première fois mona moto aleki bazo babimaki. Donc famille na nous kobima alon likambo ya soni te ko. Et puis nalandi mwasi, mwasi abi te. Ntango nakenda kotuna ndeko na nga, bandeko na nga babi na nga bima na ye mpo wela ozwa buka lopango. Buka lopango bazwaka na cadastre, bazwa soki ozwi lopango na cadastre te, bazwaka na famille ya mobali, bazwaka mpa camarade ya mobali te. Zwa bafamille ya mobali, boke pa pasteur, yaya na bango akufa, oza na mwana moko, bameka ADN na bana. Soki eza ya solo, so bandimi te. Soki eza ya solo, bafamille ya mobali bazwa pasteur pesa so buku aza te na a b koloba te. Famille ya mobali bazwa buku, procédure simple, bazwaka buku na famille, buku na famille ya mobali, bazwaka buku na cadastre. Yoki ezwa buku pa pasteur. Et puis moi, ça pasteur akangi bino na bureau na babimano te, obo ofunda ere basignaka mama nakopa buka lopango nanga. Babotaka fo opete naza na mobali wana, buka lopango nanga ana tuka tenga mwana azokemba, nalingi te, afutaki nga chambre mingi, mama azosenga tobima na ye, pesanga buka lopango. Mwasi ya pasteur nga, ata le pasteur abangaki, ainga alobela pasteur pesa buku na Chiluba, anga pesa pesa buku na ye makambo etali boye te boye. Voilà. Mais yo toki mwasi ake, yo tikali mama, sala mwa lisolo yango bien ko. Et puis mobali mo babimi abala yo na États-Unis, nalandi ye. Ah bon? Pa Bijou Meta, oui, nalandi John abala ye, bakende pa noko na kankokolo, ana présente mukulu na noko na ye. Nalandi tata mwana wana azali na ye. Nalandi mwana alobaki ke abima na mwana ya Kantia oyo, soki nani, Mujinga oyo abima na pasteur, na pasteur Mujinga aleli abi abebisi personnalité, abima na pasteur te. Mwana liboso mpe kasi mibale Kajinga alakisi buka lupango, mais papa alakisi biso buka lupango, totikali yango yango oyo ozoloba, toyebi yango te. Buka lupango totikali yango yango koma bana tu, mais mwana aza te. Donc masolo yango kofoni, donc bazongela yango bien. Théâtre ne esimbi te, tobo kotala yango, babandela yango sumwa bien. Ok, merci. Mpona mosali na Nzambe, Nzambe moto ajijaka bato. Basali na Nzambe komekaka kota makambo na bango mpamba pamba te. Nzambe moko ayebi soki akoyi fo topriele ye awemela ata telema. Mais na lisolo oyo mpona bokenda pa pasteur, flou eza kote oyo trop. Bameka kobandela scénario yango, basala yango bien. Moto balakisi munduki afilmaka te. D'après nga, nalakisi munduki, ozwi mpe chance ofilme nga munduki ta. Soki munduki, mutu tu ana na droit. Soki azozala na insécurité, ake na parquet, bakopesa ye papier, ake azwi arme, ake akomi porteur d'arme, ayekoni mpe kobeta masasi na kankokolo na champ de tir, j'espère. Donc na arme eza nango grave te. Taso aka na munduki te, aza haute personnalité ya mboka oyo aseke eza na tous les communes, ba ddd, ba 3 3, bato kutu ya formé ba bapatron, voici l'homme, ba Onésime, bafruit na ye azomona. Donc voilà, donc on va formuler lisolo yango bien. Ezala ye, ezala ye te, etali ngai te, mais baforma yango nde bien. Ngai azokota na lupangu na nga, nazotonga pourquoi centenaire akende na ngai mpona sofukama ogumbama. So ata bazosala baki bakule, bobima kosala lelo te, bosala lobi, babima te. Lupangu na botike mpe nasali aventure nanga, mais azotya kita na kiti. Mais Merci Blanchard. Jo basalaki nani ya makasi na makambo dasakadi oyo, faut non respecter temps, hein. Musique na bango no balanga, mais ba expliquer nde bien. Ok, merci Blanchard. Première suka moi dédicace na pa bato bazolanda. Oh ouais, napesa mbote na ngai na papa chéri, na motu asalaka effort boyeba nga, bolinga nga. Napesa mbote na ngai na tete nde maboko banke, motu na ngai PDG Alima Imona, mare Ono Lubaki, pasteur Alpha Lukau, pasteur le plus propre, et puis l'homme selon le cœur de Dieu, Alpha Lukau, Lukau, na Alpha Lukau na, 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 Na Afrique du Sud, ntango namoni namona leki na ye Boss Khalifa, le beau gosse, boss leki na ye Ange Lukau, puis petit na ngai Diki Mpiana, nabosani te na pointe. Donc pasteur Ange Lukau azotindela ngai invitation après confinement nakende. Action. Ouais, napesi bambote na ngai na bana Turquie nyonso a ngai ya micro. Oui, napesi bambote na ngai na bana Turquie tout bamasa na ngai. Napesi bambote na ngai na bana poto tout. Partout boyela bien Nzambe apambola bino makambo esimba. Ba musiciens na biso mpe kala te confinement vide, c'est bon. Mboka na biso mpe elabi Nzambe alinga yango. Numéro na ngai ezo changer te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12. Bino tu nalingi bino mingi, bolandaka biso mingi pa ya Archange la Donna, vrai chéri, aloba mamba bien quoi. Ok, merci Mosaka. Bon, tokomi déjà na fin ya émission ya biso. Merci na baye bonso balandaki biso, tozalaki bongo na Mosaka Blanchard. Et bon kopesa susu ba merci ebele na JB Piana, papa chéri talaka ye, babi bogar ba musicien nyonso napesi ye mbote esika eza, napesi mbote su na patron na nga Barezi Baza. Non, Barezi Baza. Oui, Barezi Baza napesi mbote ozali. Yannick Chamba, ye nde babi sponsor na biso, puis napesi mbote na bato nyonso ozolanda biso, à ma famille aussi, famille Ebengo. À ma maman, maman Bibi Chaponza et papa Ebengo Souplesse, napesi bino bambote ebele, mes amis aussi, Henri Kabiali et Bernice Bonzeka, napesi bino mbote, tia mayele mobimba, Miss Benny Lopez de Joey Biba, napesi mbote esika et ozali Marité la patronne de Nazir Mohamed. Bon Rabada na yo esika bozali. Et puis Ebe depuis Paris, napesi yo mbote, chez Chrishou depuis États-Unis, napesi bino mbote, et puis napesi yo mbote encore toyambaki porte-parole, ba porte-parole. Porte-parole parolier. Nga porte-parole ya pamba te. Parolier. Napesi ko ba porte-parole ya pamba mbote. Yo oza parolier. Nga nakomaka nzembo. Porte-parole kaka. Nga nakomaka te. Ba mbote napesi Jo Jo Gonzalo mbote esika ozali, Jonathan Baforme. Sankara de Kunta mon ami. Pesa ba condoléances à Ouais. Esika Roger Ngandu. Roger Ngandu napesi Dadi Mola bambote. Puis Roger. Puis Roger. Papi le Prince. Papi le Prince napesi bino bambote ebele lelo eza jour na bino ya ba porte-parole. Bongo nga na bino tomonani. Bokisi njo. Eh na bosani kisi. Asombi jeep. Caps Kapangala, l'homme à la Rolls appelé Kisindjora Jeep. Merci, petite sœur nanga. Photo arrosée hein. Vieux kis, ngala benge vieux kis. Taka na confinement yo azui jeep, ngape na bakisi jeep mona ba jeep. Ah, donc faut pese mbo nga papa kota papa chéri siko. Na pese Kisindjora mbote sika zali na banyo so balingaka. Njoraske. La Dora bo s'abonner massivement na chaîne na biso Exemple TV de Omar esika ozali cameraman de Lix, cameraman d'or na pesi yo mbote. Et puis mbote na bato nyonso balingaka. Bye bye. Bye. Yo. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste Nabino Yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barezi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation Barezi Baza, eza wana pour na koaider, pour na kosunga, bato nyonso baza na ba problème. Ba oyo nyonso baza na ba problème, ezala ba problème oyo kotoucher peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na ba orphelin, na bana bitike, na ba parents oyo bakomi déjà na ba âge avancé, oyo peut-être batika bango na ba veuve en fait, ba vieillard, ba veuf et tout, tobanda kokabola na bango. Yo moto okozala touché oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer ata 100 francs, parce que la Bible nous dit celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango, alors tobanda koke komemela ya bango, parce que awa Exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka tokabola yango na bana bitike ba orphelin, tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya Motema donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider ba orphelin, kohésite te, benga biso, adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana, merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.